Papa na bilukombo. Topesa bana kimbangu mbote kwa tokoti ya kata masolo kwa biso moko bashokola basi kwa des fois te bana kimbangu donc bilaka oyo nani yo nani shokola basi kwa bakulu baola. Bambuta, bayaya, bana Congo, boyebi kaka journal lelo ezalaki na journée ya bankulu, journée ya bankulu na biso. Donc journée oyo mpendaki ya bankulu na biso babimaki kua, ezalaka le 4, mais biso tofete yango oyo lelo mpena le 6, etombe dimanche. Yango biso tu bana bilembo, bana bilaka, ano ezali ane totelema, tolamuka. Eza mama bino kokopanga sudi napeselaka na radio Nzila Nkongo chaque lundi. Donc lelo ezali ngwe moto tobetela bango ndule lukunga kitoko, tokumisi bango, po soki toza kokumisa bakulu na biso te, eloko te. Donc oyo eza Nzila Kongo, lingomba na bino, bonzambe ya bakoko na biso, bakoko na bino, moyindo nyonso yaka. Donc tozala te na bokaboli. Oyo eza ya biso, eza kaka te ya Bakongo, ya Baluba te, eza ya bana Kongo, ya Afrique nyonso, place poso moyindo nyonso eza. Donc babaki année 2013, botala nga, bachange Bible kua, bachange Bible, bakomi Bible ya sika, mais nayebisaki bino te liloba esi esili, liloba etikali biso oyo tokoteya lobi. Toko deja tosi tobandi ane oyo, bapaster ya lobi. Mbote mingi kaka na bambuta, bayaya to bambote ebele. Tokoba kaka na mosala bankulu, tokoba kaka na mosala bankulu, esala bien. Oyo nga nazali nango apesa na journal lelo yango vraiment. Donc botalaka bino moko, balobaka o biso awa tosambelaka, tolataka basaki banini, me botala kaka bana Kimbangu.